porte-monnaie ezalaka na deux côtés. Côté mususu elongi ya moto, côté mususu patie valeur nango. Médaillon oyo basalaka ngo na même matière que pièce de monnaie. Côté mususu bachaka elongi ya moto, côté moko ezalaka nango na eloko te. Losako ndeko zali kolanda ngai. Vidéo oyo ezali Maikongo 89 rhétorique 42 na kolobela pièce de monnaie na médaillon. Na médaillon côté moko batia elongia mutu. Côté mousso sezara nango na eloko te. Elongi wana ezali ba figurant ya batu moko boye. Elongi wana ba figurant wana ezali ba politicien, ba député ya RDC. Batu nyonso oyo bazo sala politique na RDC bazali bilongi wana ba figurant wana oyo batiaka na médaillon. Ba figurant wana ba politicien wana oyo ya médaillon bazali ko représenter kaka bango moko na intérêt ya batu moko boye. Biso tozali la monnaie Congo. Côté mususu ezali biso peuple. Côté mususu ezali valeur ya Congo. Ongai mokonzi ngai député ngai président o Chilombo Chilombo et compagnie. Bango nyonso wana bazali bilongi oyo batia na médaillon wana ko Congo. Eno Congo biso tozali la monnaie Congo. Bango bazali ba figurant oyo batia na Congo. Congo oyo basala yango na table ronde. Congo oyo basala par rapport ya minoko ya mboka. Lelo pouvoir ekokende na baluba, lobby ekokende na bakongo, lobby ekune ekokende na bangala, mais finalement tozali na minoko ya mboka boni, tozali na ba tribu boni, soki lelo ezokende kaka ndenge wana elingi koloba ke mboka ezalaka te. Medaillon valeur nango bapesaka oyo yo olingi okopesa médaillon na mutu oyo olingi azwa médaillon wana to asomba médaillon wana yango bapesaka ngo valeur moko boye na ndenge yo olingeli. Par contre pièce de monnaie valeur nango ezalaka connu. Soki par exemple batie 5 na sima pièce de monnaie wana ezali 5 fois. Ezo valoir 5 fois. Medaillon pou batia ba prix nango basalaka ba spéculation, bazo spéculer. Batia ka ba prix oyo bango balingi. Soki balingi ba kosa yo ka medaillon moko ya pambala pambala bakozwa batie yango talo makasi po baloba ke ezali na valeur. Nzoka ezali nango na valeur oyo bango bazoloba te. Balingi nde bakosa yo. Soki pe balingi bayiba yo, bakokitisa talo makasi na medaillon. Ah, eza nango kaka iloko moko kaka ya bandengwa na ndengwa ne. Et pourtant, bazande na posa bayiba yo, yango bazokosa yo, batie yango na valeur moko ya se. Na prix moko ya se. Nde kaka bazokakola. Congo, bazo kakola Congo lokola médaillon. Et pourtant, biso Congo, tozali pièce de monnaie. Valeur nango ezali connu. Nenge Congo ezali, bazo kakola yango lokola médaillon. Bakamati bazoba moko boye batie liboso. Bazoba yango bayebi valeur ya Congo ata mukete. Et pourtant, Congo ezali na valeur mingi.
bazoba wana oyo batie liboso bazondima nyonso oyo bazolaka bango tokopesa bino boye tokosala boye bomoni bino awa boyebi te biso boye boye bazondima parce que bayebi valeur ya Congo ata moke te. Valeur ya Congo ezo dépendre na volonté ya bato oyo bazali en face. Biso tozali la monnaie Congo. Liboso bozomona biso na sima. Pièce domino na biso ezali déjà na valeur nango. Siko oyebi sangai. Nga na sina tie valeur nanga na yebi valeur nangai. Oko kakola ngai ndenge nini. Oko kakola biso monnaie Congo ndenge nini. Oko kakola biso te. Aussi au Mona, Songolo Pakala, pièce de monnaie, y a 5 makuta, aye à l'obité, na pesa ou makuta minei, te, izalakate, à l'obi en haut makuta misato, tomi balé, izalakate. Oko kakola ibandi ndenge nini. Biso tozali pièce de monnaie wana. Valeur na biso yango wana. Oko kakola biso te. Biso la monnaie Congo. O Fayulu, Chilombo et compagnie. Bango tout. Bazali ba fourmi. Ba fourmi oyo bazo welela. Oyo bazo lia lipa. Batia miliki ya sukali. Nestlé. Bazo pesa bango valeur ndenge balingi. Ndenge moko pe bako bwaka bango ndenge balingi. Oyo nazo loba ezali philosophie mobimba. O Descartes, o Kingande. Apusa na te. Bokeseni ezali entre pièce de monnaie na médaillon. Oyo bango bazo sala sikoyo boye. Congo. Ezali médaillon. Congo oyo bazo sala ezali Congo oyo wuta na table ronde. Congo oyo sikoyo, valeur nango ezo dépendre na volonté ya Kagame na batu moko boye. Bazo yebisa bango, tokopesa bino boye, tokosala boye boye. Wana ezali médaillon. Congo oyo wuta na table ronde. Congo, oyo basala par rapport ya tribalisme. Medayon wana, Congo na bango. Kasi Congo na biso oyo ya bwanya, ezalaka nango. Kopo moko boye nde, ezipi yango, ezo zipa yango. Kasi, tango ebimi, tango to bimi, moto na moto, moko na moko, ayebi valeur nango. Congo wana oyo kote moko bilongi na biso na sima nango valeur nango mutu oyo asalaka pièce de monnaie mutu oyo asalaka monnaie yende a déterminaka valeur nango soki alobi par exemple pièce oyo ezali 5 couronnes eza 5 couronnes yo ko changer yango ndenge nini. Biso sikoyo, tozali monnaie. Congo, ezali pièce de monnaie. Valeur nango, ezali déjà. Tozali grand prêtre yaba noir. Toko solola nini na batu mususu wana. Toko negocie nini. Biso Congo, valeur nango, ezali déjà. Sikoyo zo linga okakolango ndenge nini. Okakolango pe pona nini. C'est à prendre ou à laisser. Pour la biso diplomatie. Oh, il faut tout solo la toyokana. Toyokana na banani. Pepo na nini. Oh, il faut diplomatie. Na ba voisin. Bomoni, il faut kaka to négocier. Toyokana to salaboy. Comment? E bandin dengini. Diplomatie basala kayango entre forces égales. Yebi sangai, mukolo nini yo si omoni, to si omona,
Tabana Lyon, basa la diplomatie. Ba vande sika moko ba négocier. Isala kate? Lyon a koulien tabambala moko. Lyon ye asalaka diplomatie na léopard. Ye asolola kanan léopard. Lyon apesaka koleka léopard. Léopard apesaka moins que Lyon. Kasi, bango mibale bayebani ba force. Lyon, soki na poa na ye wana, soki akangi yo. Akoboma léopard mbala moko soka kangie na kingo kasi nkoi kashama léopard ye manzaka na ye nde lion abangaka soki lion bakangie na léopard atie ye manzaka pota wana ekopolisa ye ekoboma ye parce que manzaka ya nkoi manzaka ya léopard soki atie yo epolisaka nzoto lion na léopard bayebani léopard ayebi que lion aza na avantage sur ye na munene na ye lion pe ayebi que soki nasali erreur linzaka batiengama nzaka na nkoi na bebi ndenge moko na niau niau na mbwa mbwa ayebi que soki niau atienga linzaka na lisu na komi aveugle niau pe ayebi que soki mbwa akangi ye akoboma ye yango bomonaka niau soki amoni mbwa azoya alalaka na mokongo sur le dos azosala bapate na ye azoyi koningisa ngo mbwa soki amoni bongo akimi parce que erreur kaka linzaka ya niau ezwe na lisu c'est fini kwajiki soki lion na léopard bakutani lion akolanda ye azobengana ye po apusana mosika na ye léopard akokima noki amati na nzete diplomatie na bango yango wana bayebani ba force oyo azobanga soki moninga azwinga na erreur mosusu wana mpe azoloba soki moninga azwinga par erreur esili ndenge moko na niau niau soki amoni mbwa azopusa na pene na ye akolala na mokongo parce que soki mbwa akangi ye na kingo esili akoboma ye akoboma ye niau mbwa pe abangaka soki amoni niau alali bongo akei na ye parce que soki linzaka ya niau ezwe na lisu akomi aveugle diplomatie na bango yango wana biso tozali Monnaie Congo liboso ya pièce de monnaie wana bilongi na biso na sima valeur nango okokakola yango ndenge nini Congo RDC ezali Congo oyo euta na table ronde ezali médaillon kaka ba figurant nde bazali ba politicien oyo valeur nango ezo dépendre na volonté ya ba Kagame ya ba Macron ndenge kaka bazopesa bango valeur ndenge balingi ndenge pe bakolimwisa bango bakoboma bango ndenge balingi bazosakana na bango ndenge balingi yango bozomona bazondima makambo nyonso oyo bazoyebisa bango parce que bazali bazoba bayebi valeur ya Congo te bazali bafourmi oyo ezolanda ezowelela lipa batya Nestlé miliki ya sukali na suki wana yeba que Congo na biso ezali na valeur mingi.